Merci papa, merci Seigneur, tout a été bon. On est là avec les amis. Tu l'as dit merci au Seigneur. Éternel, Dieu des armées. Dieu des armées, merci. C'était pas facile. Bonjour la famille, je suis toujours Moutounabino Gilmas na Katia Masolo, ya Chronique du Net TV. Merci na abonnement, merci na appel, merci na ma communauté Boza Kosala pour la Chronique du Net TV. Alors, on est là toujours, na est là toujours, jamais. Lelo na lingi na lobela concert ya Wenge 4x4 tout terrain, live na bango na Stade des Martyrs. Bilobela ekoti ebele, ba émission ekoti ebele. Batoyo balinga ki concert wana elekate ebeta biete bangonyo so bakomi bilobela nenge jibem piana lobaki bako redémarrer le monde ya musique tomoni yango oyo balobaka ambassadeur ki jabron de moni niveau yango yo donc to sentir niveau ya stade menangi na kota na ba détail oyo bato bazoko ko comprendre te. Oezo sala ete batuba koma bilobela. Na ngina lobela ba makambo ebele to kobola na ngati na suka popo comprendre. Nanu na ko lobela vie na biso zakle. Muto azala pena muto ya jalousie muto ya kento na koloba penza mingi te eloko na koloba pona ye jalousie motema mabe na ye wana vraiment soka continue kaka bongo sa vous mentir. Akoya kozwa mukolo moko AVC akoma mutoyo munoko tengama akokoma bitanga soyi pona AVC jalousie eza eloko ya bienté. Imaginez-vous mutoza capable ya kobebisa ya koboma amitié na yena bana wenge kaka pona concert le 30 juin mpona ngai en tout cas bande ko na biso pe bokechua ya mbomu oya lobeke mbule kobeta. Les 30 jours à la mboula na mboula. Merci papa, merci Seigneur. Tout le monde peut dire la qui moi, nous le bêtis en Belgique. Contrairement aux autres, le coup à l'obaka éclat du soleil et salimou. Au lieu bête à la Congo et bête en Belgique. En tout cas, gloire à Dieu, conseil et bête à nous, ma camion. C'était pas facile. Stade haut va se baser pour le bête à la Congo, pour saler la campagne de déstabilisation. Pas de bête à l'obaka, conseil et bête à Dieu, conseil et à reporter. Nani mutalobaki te ke bagwana baza deja bali passé baza batu ba nostalgie batu bakoya te batu o bazalaki ko supporter bango bakufa batu bele bakoma ba responsable mais eloko ezalaki siri ya ko kamwisa batu komona mulongo o tomona ki penza na stade ne batu bazotandana mpona kokota namonaki batu ya bana 2000 bazalaki wana bana ya non, baza mingi inspiré na musique ya wenge autre ezala fere ezala fali ezala fab bango tout baza inspiré na wenge yango boza komona wenge wana eza toute génération profonde oya koboya italien wera son le roi de la fura lobaki oya ko supporter makambo oyo te abima na mboka tomoni ba star ebele ba musicien ebele ya Congo babimaki na bango parce que campagne promotion oyo basala ki pona concert wana batebele basipolita ki yango te big up pena coup de chapeau na ba journaliste oyo ba popol mukelenge ba semark tabu makambu basali na ba journaliste ebele bazalaki wana pona ko soutenir cause oyo pona ko accompagner concert ya le 30 juin ebetama na ndenge ya bien en tout cas bino ba journaliste wana nyonso en tout cas coup de chapeau en tout cas esengaka nde bongo supporter culture ya Congo. Batwaza ko lobela makambo ya image. Eloko za ko kamisanga muto ata moko te azana exclusivité ya image wana. Ba image wana oto za ko zwa eza ba image ya ba chombo, ba image ya téléphone. Nesika muto za ko salela critique
si ba image ya téléphone ba toza ko loba soza la kibete image za la ki na hotel na bangote bino non bozui image ya solo te bozana nuwana na ba image ya téléphone ba image za ko baza ko zango na musika ba toza ko bilobela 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 si tu ba ki a fali na ebite soki ba botama mu kolonini eloko nyoso kona bango eza mabe olia ko botala nanu botala nanu esika nini ba bana wenge bauti kozala renifier boye ezali kambo ya blague te après 25 ans après 25 ans wana bino boza ko espérer bango bakete ko beta makamuni essentiel pona bato baza mayele essentiel ezala kete bango bakutana basangana réconciliation na bango ezala ya solo tomoni tomona bango pe na podium ba presté na ndenge sengelaki c'est était chose fait et tomoni bato basali ba bana wenge génération wenge wenge kati fokati ba se produire pendant na stade tomoni yango tomoni entrer na bango o ezala ki vraiment tellement fondamental pour na ngai balati ba toge on dirait ba université bato ba silisi classe pe bato baza na excellence ya classe ya école ya étude et puis ba ko promouvoir une étude ba ko promouvoir basi ya Congo ba tie ba élève neti bache ba élève na entrer na bango pona kolakisa ke bino bana botanga puisque avenir ya lobby eza pona bino basali message moko très captivant basali événement moko boy o ekotikala na anal ya musique ya Congo jamais orchestre moko na Congo esala makambo oyo bato bakabwani après 25 ans gloire à Dieu bazan bango nyoso vivant bakutani basangani batuba sepeli tomoni ba merveille auto ezalaki penza presque impossible komona yango mais tomoni yango to savourer yango na miso a plein ezate histoire eza makambo to vivre yango mais ezana bato bazako ya kaka kimotema mabe bato bazako loba o bakosala nini ya grave makambo nini ya grave bas botala age na bango bato ba 1965 les gens qui ont été en 60 ans, ils ont espéré que les grèves ne soient pas salées. Je suis en salle après 7 ans, je suis en plus de 10 ans, je suis en stade de martyr, je suis en plus de 3-4 fois. Je suis en salle quand je suis en 40 ans, en trentaine d'années, la force de l'âge est en train de se faire. Je suis en train de spectacle en train awa ezalaki makambo ya se réconcilier ya kokutana na podium moko bayembi basali ba nostalgie na bango bato misusu baza kosacharner kaka na wera bango nyonso kaka wera sali bo boza kobosa na ke gitare bapesaki Sara solo soliste pe ya jibe ezalaki wana bozotala kaka ya wera ebongo soliste ya jibe ezalaki wana badasese oyo wana badasese ya BCBG mais wera kande boza kotala boza ko critiquer naebi bato basangani po basala campagne pour déstabiliser wera mais na minute on a kolobela nanu bango te mais boye bake bada 16 o bazalaki wana bada eza bada 16 ya BCBG mwana ya Jibe Abraham Piana abeta ki na leve de rideau ya ye boza komona te kaka oyo ya héritier boza koloba héritier mutasali bo héritier Jibe wera mutasali makambo héritier na nso tiango entre parenthèses to lobela nano héritier. Héritier c'est un homme qui sait saisir des opportunités. Héritier akoki ko soanisa yo lelo mais soki amoni koza na avantage na makambo naye akoye pa na yo boko solo. Héritier c'est un homme qui sait comment ko s'accaparer na ba avantage. Héritier za net Jacob. Ce botie Esaïe na Jacob. Ezayaki mutu abibimabi na bitambola tambola mais Jacob azayaki mutu azalaka toujours wana toujours présent na makambo ya mikolo botala mokolo bana wenge bakitaki na king bamusicien nini azalaki na Congo te bamusicien bele bazalaki na Congo mais idéologie mutu oyebi kokaresse mitema ya bato eritiota nabe azalaki wana ake na osatire na bango ake kopesa bango mboti asololi na bango nyonso héritier za chouchou ba vie wana nyoso botalaka na produit ndenge zalaki Adolphe aza koyamba ye communion wana ye na Adolphe petit awera deja mutu ayebi petit ajibe botala ndenge zalaki wana entouré na bato wana nyoso
bokota botika bilobela botala na Genèse ya makamboyo héritier a côté na stade avec Range Rover ya pembe donc ezama makambu donc baye baki déjà ki akoya ezate ke ko mata na pujumba matisie na ko eza programme ezalaki bon héritier oyo ce mo bandi ko landela e bien azamu tout déjà azwa ba bénédiction na e pa ba vie wana tout présence héritier na podium e ko déranger mutu te Sara solo a kota ki soliste ya jibe na bosa ni kombone pe a kota ki boti ka bambriema ya kolukisa probleme na mutu moko soki bolingi na bino wera ke orchestre wana ezalaki ya wera te eza bango nyonso soki mutu aze komata na podium ezalaki akor pe avala bato wana tu ezalaki avala bato wana nyonso et puis makambu oyo bato aza kolobela ya libanga c'est bien que wana ezalaki mwa mobulu ezalaki mwa désordonné ezalaki na cadrage te mais bobo sana te ke premier concert na bango il fallait que leka na sens wana il fallait que ezala bongo puisque cohésion il faut que luxa cohésion cohésion ko yakaka na ndenge na ndenge wana te et ko ya malembe malembe concert ya mibale boko mona amélioration concert ya misato boko mona ba amélioration et ko koma nango automatique mais na makambu oyo ndenge boza komona pendant ngai bazalaki na difficulté makasi puisque mutu nyoso kolinga babwaka eza mbongo Congo musique na biso tambola na mabanga bango nyoso bazana posa kobwaka mais falaki nde sika baye ba toko sala nenge ipona kobwaka soit il falaki ka ba organiser mais eza mwa eloko oyo na kosera ebandeli kosera liboso il ne faut même pas kotala ba makambo mike mike il faut nono ko jeter ba fleur il faut nono ko sepela na acte oyo bauti ko sala il faut konan ko sepela na action il faut pas ko tala ba makambo mike mike action nde eza na importance est ce que ba koma ki na niveau na bango oui parce que ba sangana ki po ba beta ba ko ba nzembo ba nga ki ba beta e beta mi e beta mi bolingi li sou ni kaka ba oyo ba linga ka wengete ba génération a quartier la te surtout ya fali pou pa bango nde baza ko tia mobulu mutu lokola nani Baba, vous êtes Ken Piana. Est-ce qu'il y a un homme qui est normal à Kolanda? Il y a un homme qui est normal à Kolanda. Il y a un homme qui est normal à Kolanda. Il y a un homme qui est normal à Kolanda. N'importe quoi. Sans avec un manquement de respect à niveau wana. Ce qui fallait que tu aies, il faut falloir que tu aies une correction. Puisque Ken Piana a comme le Kisandelo. Mais. Na niveau nanga na kolobela ete na zolobela kaka ndenge musique ndenge orchestre ndenge wenge ebeta ki musique ndenge wenge esalaki organisation na bango pona nga organisation zalaki propre zalaki kitoko zalaki bien il ne faut pas qu'on s'apprenne na batu avec likambo ya liboso surtout bo bazako matisa pena mafuta on dirait bango de ba donner du leso bino bobeta na wapi bobeta concert atamoko boyebi ndenge makambo zalaka na podium ba réalité orchestre ba réalité musique ezana makambu nango bino boyebi te eloko bomoni so bomoni ke ezalaki nanu eloko ya eloko motu ezalaki ifalaki bango bakutani to sepeli eloko ifalaki total nanu eza unification réunion na bango réconciliation na bango na ezala sincère to moni yango la sincérité na à travers musique concert ba oti ko délivrer en espérant que mususu koya dans le futur toyebi ke bakobongisa na bango soki conseil mususu ye bakobongisa puisque bango pe bakotala au musique bauti ko beta bakotala conseil et puis bakokorige na oye koya il faut pas qu'on vouloir batu puisque oza na caméra na yo liboso kaka caméra oni ko lo babilobela puisque luka oza na posa ko lukisa ba vie awo eza place ko lukisa ba vérité puisque ezana ba oba za ko vivre sima ya kamera baza ko vivre na mbongo ya ba YouTube ezana ba oyo baza ko vivre na ndenge ya logique basala ka misala na bango mais YouTube eza eloko moko basepela ka kusala ba émission et puis basali na bango baza na posa ya ko babezi ya pamba pamba te pona ko lukisa ba vie et baza na posa ko ya ko relate ba vérité ba vérité na ezande ba tuloko la biso o toza ko mema ko sala ka banalize moko intellectuel ba analyse moko réfléchi oya ko pesa ka ba toujours posa ya koyokaka makambu ya bien en tout cas pona ngai na kosuke lawa ezalaki seule petite réflexion pona concert ya
Wenge 4x4 BCBG, tout terrain, au Basala qui pena le 30 juin. Et ça, et l'on va féliciter, et ça, bravo. Batebele Bazolo Babilobela, bon, qui peut bangote, tout qui peut matambo, et ça, pour y en a futur. On ne peut pas vivre avec le passé, il faut vivre avec le présent et puis savoir affronter l'avenir.